Malgré ye alinga kate to kitana esika wana. Alinga kate to kitana esika wana. Kasi lokola andima ki ete. Ye azali mfumu mbanza. Elingi kolobake alinga. Alinga te. Ye kaka. Kolo. Papa dalunga na kyangani oye. Oye. Yano mfumu mbanza oye. Oye.
place wana to bombina. Voilà. To pesa tata songe nzila kiambote. Tiye kuna mbanza. Wankulu nkulu. Kafuti zae volue kide sa kungendolo. Bika to mfana kiambote muzola kwa se ye mwane tata mwanda velela. Muzola kwa se. Ye mwana. Ye tata mwanda velela. Papa, bana baku, eh baba tuma mane, makutuma pakala di basole lesaya, kadibavo, mbila kulumbu, ovoka yadiako, yamambu. Endinga, kwangeyena, baka fulum paskilumana vo, wasikiriki sabana baku. Kompani Luzizila, oye! Oye! Volontaire, oye! Oye! Kombo tata. Ya mwana pe tata mulimo santu. Papa de la ville a lobi na kikongo. Mbila ya kulumbu. Yanki? Voka ya diako mula ya mambu. Voka ya diako? Ya mambu. Oyo biso to yeli yawe ezali ya makambo. Oyo tata mulimo santu. Azali kolali la pongite. Ya mibale, papa de la ville si alobeli yango. Eke mbela. Oyo topesi. Nantina ya likambo. Oyo tata mulimo santo papa Simon Kimbonkiangani azali kolali la pongite. Atina bilaka oyo bande kona biso bazali koya yango ndenge toyoka kimbela ndenge papa de la ville lobeli yango ete ba misusu banda 8h esito koma ki awa tozako zidaka boyete boyewa ya solo ndete sito yaki kasi misala nde kanga ki biso kuna yango epesi biso retard. Yango tomona kiete, ndenge tolobiete, bila ya ntete, yanki, ya mambu. Kabwe kwe? Ibu. Oba yaki, banda witer tolete. Yango nasalibu, na ibite suki earning, tata wonda uko labisa yango. Woyo mtomona na kondire, kapita generale ya, ibisika nyoso. Ajene oye. Oye! Oh, PDG, kaka moko kaka sa kata lingomba kaka tata honda. Ngai kaka papa, mutu kon noma kina mufuta bako ngai. We kasi bukolo bususu na rakontre ba jene. Ba jene baloba kike papa mukonja bule ape sa pa ila yote kango. Yango ba américain basali koya. Niloba ya tata mulimo santo. Papa Simon Kimbangu. Na 1921. Na le 12 septembre fo akangama. Kasi na le 11 septembre wana tango akomaki kuna na aéroport oyo ebenga maka na tango wana nzanza makaka alobaka a partir ya Gombelutete ndenge bana bakimaka klasi balandi papa Simon Kimbangu kasi liloba na ye ete bana bozonga na klasi boyekola oyo bamindele batali kosala pamba tena mikoleko ya bango bakokende. Oye nde bozali koyekola bino nde bokotika la pwete bosala kontinite
ya misala oyo boza koyekola epai na bango ndenge papa de la ville alobeli yango bamisusu na ntango wana bakendaki bowumbu kasi na ndenge bakendaki bowumbu ndenge totangaka na histoire bazali kosalisa bango misala ya makasi makasi ibune Mais bazosala misala ya makasi bazali pe koyekola soki bapesi yo musala soki osilisi yango te babeti ye fimbu na ntango wana okosala ndenge nini okosala maso po ete musala wana esila boye te ale ntango sikoyo te osala ozoforce ndenge wana musala wana bayekusi yango te me bapesi yo devoir osilisa yango wana otye libondi tata molimo osantu yaka opesanga mayele po ete nasilisa musala boye te oyekola mpe mobimba wana yango bango bakendaki yango wana sikoyo bamoni ete esi bayekoli malamu bazonga mayele wana bayekoli po ete basalela yango awa boye te donc tolandaka na malembe malembe ndenge tata molimo osantu azali koteya biso oyo banzembo eza koyembama tata molimo santo ye azali mokundoli azokundola ntango azokundola bachance wana ekokende mpa banani na biso yango wana nde aza kotinda biso ndenge papa mfumalongo papa yangende alobelaka yango mardi na maloba na ye ke boloba te ke tozali kotungisa bino toza kotungisa bino te ezali nde mpona bomengo na bino po na ntango wana soki ekoki bokoma na bomengo ndenge ye alobelaki yango te tozala te lokola bano azwi pa ya tata ake na ye asali ndenge nini na ndenge alingi ndenge wana te estceque mardi tolandaka totalandaka yango te yango wana sikoyo toza kosala lelo oyo likambo ezali awa oyo tata molimo santo aza kolalela pongi te biso awa na nkamba ya solo nani mutu ayebaka pasi ya mutu ntango aza kobela nani mutu ayebaka pasi wana oyo azalaka pene na ye ngai nazali pene na ye ngai nazali pene na papa molimo santo nazokoyoka naza kolanda ndenge azali konionga mpona nkendolo nkendolo mpona date ya le 16 décembre oyo baninga na biso bandeko na biso baamerikain bazali koya balobi bakolala esika mosusu te kaka bayebi eke papa de alungana atikela bango site mobimba na nkamba site yango nini kendelongo yango ezali nde bilaka nani tobandaki misala yango biso papa de alungana nani alandelaki misala yango nani mutu alandelaki misala papa simo kimba ongiangani tozali kobosa na ta onda yo plombie bandi kobosa yango ngai nazali pene ya papa simo kimba ongiangani nazali komona ndenge azali konionga ntango nyonso aza kotuna papa mbenza esi tokolonga mpo wana esika mosusu te kaka na nkendo yango biso nyonso tolandaki mokolo na yenga mpe mikolo nyonso azali korepete yango biso bato tofandi na nkendolo malamu to alléger tashe na papa simo kimba ongiangani ata lelo na ntongo atuni ngai estceque bato yango bakolala mpe bakolanga bipapa bateknicien nyonso ndenge naza koloba boye bazali kozela nga kuna po ete tobongisa likambo yango papa alobi ete nataleli yo nataleli yo jejeki azali yao
Tozali papa. Tozali papa. Tozali. Tata muli mosa tozali na ni ndebo yemba kana nzembe. Ye tata ya kolo Yesu. Ye tata ya kolo Yesu. Ye tata ya kolo Yesu papa. Eza ndengwa na. Eza ndengwa na papa. Uya bangu naludikia Yesu kiatumwe Kibasweka mutombe ya songa kiomunza Unaya banda sikoti ya pasi yetu bamono mugoloko Kangwaya kangwa kondo kwa jambu kondo kwa bile Mudia mudia toma kumkwa misabanja tisa mumalu ya kangolo kwa bisengwa Tunakamba na teye ngungu basi ya samuna koeku mabasa dila lufunwe Kofombeba tuta mukosi kwa bakongo Menga mame masumbuka Pasi za zingi ya mona mumbi ya zuba e bandiswa Mumbi ya mana bandiswa Mono isedia iswe Kwa Yesu kwa meya tumwa vongiza kutula makanda mamo makangama Kangutwa kanga tumba tatwe Ndome kafweti kembae Mbe batuta mukosi kwa bakongo Menga mame masumbuka Pasi za zingi ya mona mumbi ya zuba e bandiswa Mumbi ya mana bandiswa Mono isedia iswe Kwa Yesu kwa meya tumwa vongiza kutula makanda mamo makangama Kangutwa kanga tuba tatwe Ndome kafweti kembae Zipasi muna pelezo kia ya ulako ya siamana tendu ngini Unatua vanda mono yezi nkole dibulanga mungulu jamaza mamungwa Maindu kwa keto ebana ya sisabwe ibeti zingila mpelezo Mukuma kia ngendo mbea bandikilwa elufwa emani kwa bati Mukuma kia ngendo mbe Ya saka neno kwa mitantwe Mufuluza ngendo mbea fidilwa muti anda kwa bayala tiakwe Pasi ya fila kune Matata mana mukinkole Nenzi tusuko Munu mono kima ngukumputu Tomenezi tuswa elutazi tuswa Kwa ngeye nzakia kumba mesi Twa bwabwa na kweto luvingile Kuma kadinge Afrika Mekumbwe sensoni za zingi Mukuma kia ngendo mbea bandikilwa ebufwa emani kwa vanti Mukuma kia ngendo mbe Ya saka nena kwa mitantwe Mufuluza ngendo mbea fidilwa muti anda kwa bayana tiakwe Pasi ya fwila kune Watata mana mukinkole Shisha! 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 Bozo ngana bino bisika bozo la kikasi Yambo Nzembo elobi mingi
ndenge balobaka na français na nzembo ndenge elobi ete prophète na mboka na ezalaka ndenge nini bandimaka ye te bongo biso tondimela tondimaka ye te biso bato toyebi ye tondimaka ye sikoyo ye muntu aza kotinda biso awa na nkamba batechnicien ke tata molimo santo alobi ete awa batechnicien na nkamba tozotinda mate tozotinda mate tozotinda mate soki tozotinda mate banda lelo banda sikoyo tozotinda mapwete tosepelisa tata molimo santo na likambo oyo asengi biso ete à partir ya le 13 ou bien le 14 décembre yo kendolo ezala très propre ba ndako nyonso ezala très propre tokokopa tokokoka te papa zo le bawana biso de répondre kaka toko koka esa na malade nyonso ezangi ye moka yebi bamoko ma yebi biso to ndima kaka toko koka kende wa pasteur papa pasteur pasteur nunu asa amusala papa na zo pesa yo maloba ya ngoyi oko misango na mokonzi na yo na Kinshasa na ba collègue na yo yango na lingaki lelo yo ozala yango nayebisaki butu yaka lokola otosi tosepeli makasi oyo bamateriel soki ezali awa na batechnicien na nkamba tokosala mpe tokosala te soki materiel ezali soki ezali donc tokosala butu tokosala papa butu tokosala yo materiel ekoutaka wapi kinshasa bongo ye auti wapi kinshasa akomema sango tata molimo santo ebisalelo azwilaka ngo wapi ye sikoyo ye akokende te me atindi maloba ngai ye mbangi ya nene omemi ngamo parce que ozali mpe pionier makasi kuna na Kinshasa batechnicien awa balobi ete bazali pre butu moi oyo ekosalaka mpasi tokosala kikuku na biso awa oyo tobanda kolela komelela butu moi yo PDG okoluka place okotya kikuku komsa tosala ngari ya mbangu komsa butu moi verbe chabalale kochabala kochabalala verbe chabalale papa mbuta muntu zonga nayo kuza mkokoli moi wane kusala yo yango tosengaki ete biso nyonso batechnicien tokoka na awa tosuki boye te me siko kamoni tokosala posa nange ezalaki eke totambola na bandako nyonso donc banda na fondation ti na batole totala likambo nini tokoki kosala po ete d'ici le 13 décembre oyo bien le 14 ezala te même kutu ba peinture solo ezala te na badate wana epe bapaya wana ntango bakoya bazala na inquiétude te bamona cité na bango oyo tata molimo santo alakaki bango oyo apesi bango ezali kitoko voi kutu ndenge naza komona na batole ndenge balobaka na kikongo zozakonsona nkuku ye nkuku ngazifutuakatukakoi batole po soki totie na batole wana totie peinture na solo wana mwa pasi mpe periode mpe ya mvula kotia mpe peinture parfois mvula ebeti eza mwa pasi mais peut-être facilité ya koremplacer ka directement batole
Tokania. Yeah. Donc, si Goyo, Tokosala Boye, Bissonion, Sotokotina Bandako. Bogolim, Sabiso, oh, Tosala Nabandako, Nakati, Kuna Eke. Ba protocole, ba pesibiso, et Sika Moussoute. Bogolim, Sabiso, et ba technicien, Bogokota, Bissika Nyon, Sowana. Pour être basé la évaluation et biloko nyons, il faut te remplacer pour être Sony et Zalate. Tu as gagné, hein? Il est là! De Kaka Siko, on a un rond à Soga pour prendre place, on a un zoom, on a un toka, ce qui fait les caillables, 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 Lelo, la tango, to sali ba devi na biso, to pesi na muta mundu. Ye ake nango. Kasipe, eko zala nangayi suwe table, eke biso moko ba teknisyen, na tango, toko sala ba devi na biso, to koma na mboka tatoye na Kinshasa, biso moko, topo na ba kalite ya kitoko. Ndengwana te? Ndengwana papa, ndengwana. Bo soke ba sombe li biso, ba keko sombe la biso, eh ben moins cher, hein. Yuko zana passe. Passe. Vous voulez la citer à la vous tout qui dit qu'on tout on a eko wumbi la langote et baby le sous. Et comme yéke biso batito sali la kangote, combiné ton négligence, zo kande, qualité yamabe. Te yokani nesika wana. Te yokani papa. Comme ça, tango te kosala ba devinyo soana, ba technicien, ba tête, d'ici dimanche. Toke Kinshasa toke kolali la kuna lendi mutamunto ba yokani na dimanche na ba yokani na bandeko kuna bino ba bandeko zwakaka o ba memi bino na ba la place wana bisika wala kalite ya ngoyo kalite ya ngoyo oke mukokoli wana za pamba te ndaki sike mbongo za wana azamu ta makasi papa na yebiye L'homme de trace. Et ça, là, ba maçon, peut faire bakota. Pour bisika, moussou, c'est là, le kotia, ciment. Ba ferrailleur. Ba charpentier. Mais ça, là, nuance. Même, koutou, ba ajuster. Et si, quand que fenêtre, les airs, qu'on fonga ma mouke, ou ba tia, ma bende, faut qu'on t'a la dengue nini, qu'on sale. Et y'a quand les sika, wana. Entre temps, qu'on t'a la. Si vous avez un balamba, vous avez un peu de temps. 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 Vous ma chef d'équipe, bon ya awa, ma chef d'équipe, n'est-ce que papa le biwana tous à la awa, tous à la programme, ma chef d'équipe nous. Donc, chaque équipe, deux personnes, pour moi, quand on a un coupon, il y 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 a un coupon, na kanisi batata ba mama ezala kanani ya mamoko na zamba komo nango mbala sokia longwe na nzete ya kwei na mama wana bambua pe basela makasi na lere wana me sokia sali de pa
Moye bambu aba zoye lisoso. Isaje. Papa bongre meso. Mwene. Papa makambo pesi to sepeli ne yango papa. Kaka na sika sikoyo papa to sengi nde mapamboli. Limbi sana anu mabunga abana oyo nyonso batondi awa. Voilà. Bazali papa. Papa, tango zalaki na bayuda. Soki otindi batu boye bakende kutumba mbeka. Ozalaki kopesa bango makambo misato. Eloko ya liboso papa, ozalaki kosala soki bake kutumba mbeka. Lokola ndenge bazoko ya ko réflexionner. Nkendolo musala oyo nemi ya saraka. Ozalaki kolimbisa d'abord masumu na bango. Yango ne biso peto sengi. Ezala ba oyo bazali awa. Ezala ba oyo bazana Kinshasa. Bandimi nyonso ndenga lobaki le 12 octobre masumu na bino nyonso na bwaki yango na tonungu tonungu apesi kuna. Papa biso tozali batu. To rapidite lisusu ti kuna na océan tokwe kolokuta lokuta yango lisusu. Toza mbindo ndenge toza boye. Papa limbisa biso mbala tuku samu na samu. Ndenge ozako limbisa kuna na bana Israel. Yami bale papa. Ozako pambula bango. Ti mokolo ya lelo batonda. Na mbongo na makamu nyonso. Papa tosengi li pamboli. Banda na vile ya Kinshasa. Nkamba mokili mobimba. Ndenge bosengi. Ndenge olobi. Tangu likambo wana ekokoma kuna. Bana Kinshasa pe bazwa yango. Baye bake nzambe muntu alobi. Yonde kaka pambula papa, pambula. Ya misat, ozalaki ko bakisila bango mikolo, na katia bon moui na bango. Papa, bakisila bana na yo mikolo. Oh. Bakisila bango mikolo papa, monsala, bana papa atikaki, alobaki botonga nkamba. Alor nkamba esilite. Tala ezabui. Mais mbala na mbala boza koloba kuna papa. Pendant 9 ans. Liwa ezala kite. E bongo na tour na bino. Toko kozo ata santante. Toko zwa. Toko zwa. Yango wana papa to sengi. Longola nani liwa. Maladi ekene nan musika. Limisa mabunga na biso. Pesa biso ne bozwi. Soki o pesi biso, yango ne biso to gozong sila yo. Salomon, avant ka ya ko bimisa bilo ke bela zala ki nango, nde nzambe mouta pesa ki ye. Pesa biso pe yango papa, to gozong sila yo yango kaka. Ezali ya yo, to kokene wap, to zalo kola mbisi na kat yali ziba. Ndege o zana man ziba wa papa, yo moko yebi ndenge o kangaka mbisi wa. Bakene ke wap, kaka soki o boko ta wa, bozwa. Toko kota pe toko zwa. Biso toza bongo. Toza mbise ebale te papa. Mbise ebale foke nako luka ye. Ma awa, awa. Na MKB awa papa. Tokati saka wana. Na mona ka penza na lubi. Eh, oyo penza soki ba pesi ngaye. Ya me... solo gani niko za pasteur. Ah. Alo papa. Magnisme oye! Oye! Yo zali nzam, to sengi kaka to sisi wana papa bongisa, na kombo ya tata mwana pe moli mon santo. Amen! Amen! Oye! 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 Qui peut parler devant Dieu? Aucun n'insecte qui peut parler devant Dieu. Bien-bête, bien-bête. Bien-bête, bien-bête. Bien-bête, bien-bête. Bien-bête, bien-bête. Bien-bête, bien-bête. Solo, tu es bien-bête.
bandeko bazana pembeni na biso bazali kozwa maloba na biso awa ndenge tozali boye tozali nde ba technicien oyo tozali na kati na nkama ba technicien pe mingi oyo baza ezala ya kobonga pe échec ezala te bino pe bapanzisa yango soki bolobi yango na mokili mobimba esika kimbangiste azali te non kimbangiste oyo amoni ete ye pe akopesa ne contribution ndenge tata mokonzi ya bule papa Simon Kimba Ngiangani asengeli yango mpona koreflexione d'urgence nkendolo na ntango wana oyoki soki mpe oza na mwa moyen otindi po ete awa freinage ya misala ezala te toyokani na oyo mpe tozali awa soki omoni ke mikolo oyo tata molimu mosanto azopakola yo mwa lupemba okanga mpe maboko te yo mpe oyo kozalanga mpe obakisi toyokani olupemba atango ezwamaka balakisango na bato nyonso te wala yo moko kaka oyebi kala sa motema ke mikolo oyo eza kopesa oza molimu mosanto azali kopesa kobanga no te ke atango nakobilakisa oyo bakomona bakoyoka zuwa soko omoni ndenge wana kende nopaya tata molimu mosanto kende kofyonunusa eke nalingi te bato nyonso bayeba nga naye kopesa po ete ebongisa kuna na nkendo abanza tosilisi bokomba tata mwana mpe molimu mosanto amen, amen. Yemanso toyoki epai ya nkolo wa bankolo okombo ya tata mwana pe tata molimu mosanto okombo ya tata ya mwana tata molimu mwana mwana Oyete ngonga ekoki po ete tokota na bandako nyonso me mpona mwa loso na mwa biloko eza wana namoni eke mpona kokabola tomate na mafuta ekozala na biso mpasi kasi mwa loso na mwa likayabu na banda tokokabola yango fasilema boye te tomisa mwa tomate na mwa mafuta wana ebombami ndenge lobi tokoya kofanda awa mutu oyo akoya te lobi akolia supu te oyo tokoya lobi nde tokolia supu boye te kasi nani materiel ekoti te kasi sue ezali ete di moins oyo baza na ndako ya président obie place ba urgence ezali me biso tozali mwa libre biso nyonso awa toyokani wete tosimba misala nyonso namoni mpe bato ya carrière bazali awa bino awa kayasi eza kolukama mingi mpe bamwelo po kayasi ezopesa mpe retard mingi bisika esengeli soki kayasi eza te bamasomo na bakosala metango bakule beton te ale brak ntango akoya amemi babrike nyonso wana wana fotya nani fotya bakase nyonso wana malamu
to wele la misala nyoso wana. Papa ndo sima wazali? Azali. Malgré awa kumba siye komi, pasi pona kota mabanga, me yako lokota lokota zanga te pwete, ekota mingi na nkendolo. Yoka nye? Mingi na nkendolo. Gisoba mason, awa na nkendolo pete, zana posa ya mwelo. Donc, on combo ya tata ya mwana pe tata mbolu mosantu. Tata nzambe kolo yeso papa Simo Kimbaku. Bino basa ya bule papa Kisolokele, papa de Alungana, papa de Angenda Kuntima. Tango nyonso wabandaki koloba na biswete, bino boza na bobangi te. Pamba te chasseur. Oyo azana mbwana ye akubanga kate pamba te oyo ezalike nyama na yauli ekoki kokoma te esika mokonzela mbwa azali pamba te tango wana nyama ya yauli azali koya mbwa azali ye akobengana nyama wana ya mabe. Pe oyo akozalaka na mbwana ye akoki kokufa nzala te pamba te mbwande akolukila ye nyama na tango ezali ete mbwa ake komona nyama nde kolona yango akobeta soki munduki to nini pwete kozwa nyama wana mpona kolia ye yango nde bino tozali na bobangi te pamba te biso nde tozali solo toyembi nzembo oyo jejeki ayembeli biso awa na tina yo tata Molimo Santu tolandi maloba ya papa pasteur Nunu biso tolandi liloba na bino ndenge bosengi yango na yo papa Simo Kimbaku Nkyangani na mikolo oyo awa na mboka Yelusalemi bosengi biso ete to réhabilite nkendolo po na le 16 décembre soni ezala te bosengi pe na bandeko kuna na Congo Brazza na plateau de 15 ans soni ezala te pe kuna na Kinshasa na centre d'accueil tozali kaka bana biso pe bana toyebi ete bino bakolo na biso bozali tokobanga te tikete ndenge tosengeli yango bopesa biso kaka makasi bamalade bolongola bozwi pe bopesa biso na maboko po ete tosala misala ndenge bosengeli yango banda na ngonga oyo awa na nkendolo tolingi kokota na bandako mpe kotala misala tikete bozala na biso elongo makanisi oyo tokosalela euta epai na bino me ya biso moko te pamba te soki ya biso moko mosala ekosalama na ndenge bino bolingili yango te bolata biso tokoka kolonga yango te kosenga epai ya bino basatu ya bule onkombo ya tata mwana pe Molimo Santu amen, amen. Bon. Bakondi, bakota na misala, biso bato tikali, tufandi awa, totala kakuanga na biso. Dengini toko kabula wana loso. Yoka niye, eh? Chaque équipe, dengini dozo alia wa présence et salama. Kumbwa tata mwana Molimo Santu, kumbwa na ngayi, papa Reverend Biwa Mbandesma Constant, la coordinateur de carrière de l'islamisme. Rosalia, on a le bien ami, il y a tata Mkondi Aboule, il y a papa, conseiller direct, papa Mbeza Yanani, il y a BMC Afona Moussala, pour réflexionner, site en Kendolo, pour les professionnels d'Américains. Il y a un technicien, il y a un autre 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 technicien,
100 ans,
bakoko na biso bazelaki 100 ans oyo ba vivre en temps mais biso ba jeune soko tanya to vivre 100 ans 10 ans et ça va likamu 5 ans et ça va bongo 100 centenaire ya papa Simulumba biso to za chance to za ne sengo donc to za ne sengo musalo yo ko sama amerika ba kuya ba kulala tata muli musanta sali papa muta ko sala na na njoto na biso biso ba moyen biso ba mbongo ba njoto za malamu malaje za rate ni papa pasteur a sengo ndu yango kati ya musalo yo na mwana na kati ya biyo ndolo ndolo esali papa ngai mtu napanda ngona musala ya pentire utana ipandeli doke mtu msusu ndio utana ipandeli nga mtu na yebi anda ko yesu mtu na musala maka ona pentire alors na kusema le mingi ona nini papa kumse papa mtenze andre na ye ko sangi sabiso na pato msusu kutu ko kontinue musala yo kutu tia mo finiso ubie toka matango na misala yo msusu wa izaliawa vraiment na zane sengo mingi pambate tumona ka pasi sengi batu wa zanyi lelo kwa lelo kwe batu wa munani vrema tosona konflase vrema kuna kusala misala yo kweske yende azali direktere teknike na biso na kata misala ya mago aloro kwa ye moko asiku kamba biso mutindo boye kusana sengo peto yebi nyoso ke nanguya nyoso tuko zangi lelo kumungu tema pasi nde na banzutu yeza la kimia pambate tosona ba malade mais lokwa ke déjà yé azana biso elongo vraiment to supprimer alpha na epike azali peintre azali mutu moko azali ya sigate pa nangai yende nan to sene yete mena yipike asa ka peinture alors lokwa to sene elongo ici pique ça la défi oyo papa conseil papa a saigné biso yango nde to sala pour pique que matériel ya vous allez ta papa ya tena misale on voyait vraiment misale seulement et ko tambola na ndenge nyo tema si merci beaucoup. Papa Ndimba Ndosima Michel, chef charpentier en Cameroun. Je suis content de vous dire que vous avez un peu de temps. On charge carrément bien bien parce que toi salade salut toi tu mènes salade salut tu dis de garder mon ami salut bien bien le bien dia bon bien là dia comment va dia ou la maman ben tu salut dis pour le monde on salut constat il y a des tort tu peux remplacer mon joie ou des bâtiments ici tu peux salade 17 appartements change de tort ben tu coucou tu t'assois sur ma charpente un peu bizarre. Je vais vous saluer Moko, parce que je suis capable de faire un bain de Moko, et je papa qui a mal à la maïs. Papa Bona Ngai komona ngai mama musicienne nazali mama musicienne
Nazali maman Bosson. Il bien gami à papa conseiller papa Fumambanza. Les abengi biso awa na kendolo ba technicien sont ba technicien cause là awa na kendolo. Ka moto yeli on a obongisa banda oyo ya kendolo on bande ko na biso bazali koya le 16 décembre to zali ko zela bande ko biso ba merke ba koya le yango mbela to si patata mo papa conseiller pour te pousser banda ko oyo nyo sende ya ngozo mo na ba technicien ba technicien to za ka tisa. Mosala alobi banda lobi mosala na kendolo e bandi kutupe moi ya moto sengi makasi e pa ya papa conseiller alobi malade alobi la biso yo se ko ba kata no ko tingisa biso ko te bande ko biso ko koma ni sika na la na yebi ki na soneri te peinture na tsaka na ndaku nde biso ne to sengi mosala na kati na mise ma sou finisseur na kati na mise nde na ko senga na bande ko na ngai ba mama bande ko na ngai basi mosala nyonso ezali mosala lelo oyo ndenga na tosala mosala na kati nasoneri nazosala nazoli mbongo na mitene naza bolingi nakuti chantier moto epape tozozwa mwa mike mike oyo tozotonga mpe eluselemi vraiment tokona sepelaki na mosala nasepelala makoti lelo vraiment kitoko makasi yango nasengi bandekonga ya basi vraiment tokota kati na metier metier ezaki kokona kitoko makasi. Na kombo tata mwana pe mosala kombo na ngai papa JC. Papa JC Kalambay. Dans un ingénieur, dans la musée, dans le département informatique. Il y a mon tout ça. Alors, tu y es dans le cadre qui est sopé, tu participes dans le cadre de la réhabilitation. Il y a un kendolo. Tu as un système de Wi-Fi, la télévision, tout consomme. Mais tu y es pour ça, par la musée. Nazana papa Ritain, nazana papa Corneille Nanga, bango baza déjà sur le terrain, bazo sera déjà ba état de besoin pour mon akumako pour kabolango papa pambezi. Balanda ka ni communiquer zali ndenge likani basunga biso ko. Basunga biso batinda biso pe biloko comme ça tout mon akumako continue au salon sala. Concerné ka kimbangi c'était bandi minyo soto loba. Mukile mubimba balanda biso wala bitono no makambo ezo salema. Nankendolo nankamba basunga biso batiaba biso maboko comme ça tout mon a faire avancer misala tout se pisa papa na biso papa na kristo kimbangu tinga ikombo na ngeza mama Ginette naza technicien naza ferrailleur to vandi awa na lotomo ya papa conseiller direct papa Mbenza André mutabengisa ki ba technicien awa pona kobongisa nkendolo na kozela tozozela ba merke bazoya to bongisa po oyo za cité na bango bakomelaka. Pour na koyok sa papa Simon Kimbangu mawate to pesie maboko sito mi pesa na biso na kosala musala to ye apo to bongisa nkendo lo ti ba merke bazo ya soki papa Simon Kimbangu kanga na sepeli na musala o ya sali biso bana na itozu mapambuli to kutani na papa to sololi to sepeli makasi musala lo biezo bana poleli musala ona residence ya papa Rigen Jose Dyangenda na zo sale la kuna ba metre na baza kuna ba onde ba tbaye kusangi ngai musala o epona kuruka. En tout cas, pendant ce qui mettait, on a pensé vendre. Na kusili sanda kupona kusala. Papa alikamuteza na awa. Kaka ndenge mama Ginette ya otoloba. Kunga pe komo na ka mama Ginette. Donc dikambu ya koze la bande kona biso ba américain. Donc tozo ze la ba on. Pona musala to yaki pote pesa papa maboko na bande on na mizeti na ndeto bima na residence ya papa José Dyangenda. Ba mettre na biso baza donc ezan ba fie bele ba fanda na bona bandaku to uta ki chasa to ba bonta ki chasa to yaki a wa pote pesa papa ma box sa papa papa no bita 10 jours musala o efosi la ti bazoya papa za na mawate aya bo ku baya bo yoka solo ya peinture ti do ti ba mo bazoya makamunyo so si si ba o ba fandi ba ya ba pesa biso maboko to sala musala elongo to se ba jeune fille ba jeune garçon ba fanda ba ona bandaku ba fanda ba okaka ba ya ne ba ya to sala na bango musala. Otonga la mindo banana.
Donc, on a papa Miskas, c'est à la Lema. Naza chargé à logement. Les lots donc et par quoi il a wa pour année une prophétie à papa Simon Gimba. Yé ne m'talobang que awa baba koko la biso baba ndeko la biso ba américain ba koya ko vendre la awa. Papa me fait mbaza tchali banga. Donc signification ya mboka oyo nzako donc limite. Donc cela veut dire que soki bango ba bimi ko na donc limite ba yé li bela. Yango monique et par quoi ba ndeko ba zoya pour tout bon ça ba place pour ba ko se pression ba komi awa bazal nesing. Donc que maman a les cambres aliawa au pessim wa imwa boyi to tikal na 2 semaines pour bande ko ba comme la biso awa alors or ba lobi soki olingo yamba mupaya bongisa isika yoko yamela yi do yango zo mona ke papa papa mbenza moto peli donc biso nyoso to peli moto donc ozo mona ntelante la donc c'est parce que pour tout bon sa place bande ko la biso ba ko comme la le basuka lilo basuka ah biso bon to zo mona soki ba lobi nzako donc limite. Cela veut dire que ma camionneau surtout, titan de côté dans le 6 avril, ma camionneau c'est comment la limite. Ce qui limite est allé, nion surtout. Après c'est pas que ma gamme a levé que, ma soum la bino nion surtout. La bois qui on a tout nous a même na rivière rivière à qui na fleuve fleuve à qui na océan. Donc cela veut dire que tout ça qui limite, qu'on a ma soum la biso. Donc maman a dit camionneur, belle signification, y a beaucoup yo, les années bongo nzaku mais limite, kendo.